Studio. Ozali oyo topona koyemba yawe lokola yo mokonzi amonani teo ba oyo nyonso bakutana na yo bazonga na loyembo ya litatolie okutana na Brahma opesa ye Isaka ekomi tango ya Ana opesi ye Samuele kumama yawe loyemba ngo bayembela yo ya litatoli mabota nyonso shilo ekumisa yo mosantu yo nde nzambe ozali nzambe mokeli na mokili oyo ndima loyembo emata na ngwende na yo na yo eleki na nguya makasi na yo nkolo tomona yango e okota na lilita mikolo misato sekwa mpe na kembo na loboko ya tata obimi molobeli na ngai yango nalobi zuwano lokumu seko na seko yawe tokoyemba se yo kumama mosantu e ozali nzambe nzambe okeli na mokili oyo na mokili oyo mabota nyonso yawe ekumisa yo mosantu ozali nzambe ozali nzambe olo mokili oyo yawe maloyembo lima yango ebata na ngwende na yo nyoka motako tonetoli yo likonzi na moto otikalona ondima okufelanga masiya ofuti nyongo ya masumu nanga na yango loyembo emati lelo na ngwende na yo ozali nzambe kolo ozali nzambe zamba koyembela nzemo yawe ozali nzambe zamba kobetela maboko nani akokani na yo bitumba ngolonga deja elonga mpo pesa deja yawe zemba bolingo ya masiya ya maloyemba motema oza nzambe olo oza nzambe oza nzambe elobe oza nzambe oza nzambe Yeah.